Et puis ndeko 6600 volts, tokopesa yo kaka conseil moko. Lokola ozali na avenir oyo biso moko tosi tomoni, oyo ke ozali kolinga un jour okoma grand star, alors c'est le moment yango oyo toza kosenga na yo ndeko, kendeke obanda dejà ko apprendre quelque chose et surtout pona oyo etali langue, lukaka sikoyo obanda ko apprendre moke moke po mbala ya sima ekozala yo moko nde moto okobanda ko se defendre devant ba plateaux ya minene ya ba television ya bapaya. Soki pe olingi ko apprendre anglais, apprendre yango, ezali pona bien na yo. Mpo ete ezala te ndenge toza komona ba stars mosusu lelo, baza kobenga bango ba stars, bakotia liboso ya plateau ya bapaya, explication na français ekomi mobulu. Yango wana toza koyebisa yo ke lokola ozali dejà na avenir tozali komona yango, mekaka dejà kolukaka ko apprendre, kozwaka ba cours na yo malembe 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 et soki mpe olingi ozwaka cours ya musique mpo na koyeba lisusu mingi, zwaka ba cours na yo ya musique malembe malembe mpo ete ozali jeune. Un jour ntango mosusu mokili eko sourire yo, oyebi te parce que ezala lelo ba oyo lelo toza komona oyo babenga baza kobenga ba stars na Congo, Toyebi vie na bango ndenge ezalaka, toyebi ba vie na bango ndenge ebandaka. Bazalaki pe, bazalaka pe batu ya pasi, bazalaki pe batu bazalaka kobeta makolo kolongola ba, kosala ba trajet milayi na makolo. Mais bango nde baza na vision molayi te po ete bazali ko se pretendre bakoma ba star mais balingi ko apprendre lisusu mingi te. Yango nde ozo mona ke tango ezo koma batia bango na ba plateau ya television ya bapaya pona ba se defendre, ba musique oyo bango moko basali bazo koka te. Po nini? Bango moko baza kaka na idee, bazo kanisa ke soki mutu akoma star il faut asukela kaka na niveau ya koloba lingala or ke Toboyi te, français ezali langue, mutu nionso akoki ko apprendre yango mais bango baza na volonte te. Yango tosengi na yo ndeko 6600 volts, luka obanda ko apprendre moke moke bani po mokolo ekozala esali boum oyo babandi koloba kombo ya 6600 volts na mokili mobimba, yo moko banda ko se defendre liboso ya plateau ya ba television ya bapaya. Ezala te ke ndenge ba misusu bazalaka akomi te nde kotinda journaliste okende kuna po olobelela nga alors ke ndenge ezali wana musique ye nde moko mutu asali yango ezali journaliste wana te. Yango tosengi na yo ndeko 6600 volts zua courage Kende se liboso, kolemba te, biso tolobaki tokotia yo maboko. Alors meka kozua zua pe ba contact, oyeba ndenge nini, biloko nini oyo okoki kobanda ko apprendre dès le moment po ete un jour tango okokoma star, tango ekozala ke bayambi yo na plateau ya television ya bapaya, oyeba ndenge nini okobanda ko se defendre yo moko, wana ekozala lokumu po na yo. Zua exemple ya ba Koffi Olomide, omonaka ndenge ba se defendraka bango moko, eza te ke oyo mutu mosusu aya na place na bango. Exemple ya Felix Felix Wanzekwa, exemple ya oyo nani Loko Kanza, exemple ya ba musiciens ebele ya mayele toyebi. Yango wana tozali kosenga na yo, zala toujours na molende. Banda ko apprendre sikoyo. Luka oyeba lisusu mingi. Ezala kaka pona langue te mais yebaka yebaka sikoyo ba makambo mingi oyo etali musique parce que ba questions oyo batunaka tango oza na liboso ya plateau ya bapaya, bakoki kotuna yo question moko boye oyo etali kaka ba makambo ya musique. Allez yo moko sikoyo banda kopesa eyano po ete batu bamona ete ya solo penza oza na connaissance na kati na musique wana. Yango nde ezali conseil topesi yo ndeko. Kozala na kolemba te, kende se liboso, biso toko soutenir yo. Bandeko ba bolingo, bomoni bino moko bowuti komona na miso ndenge nini ndeko awuti kosala clip na ye, clip ya kitoko, clip moko ya propre, clip moko ezali penza na elengi pona kolanda pe koyoka maloba nini ezali na nzembo kitoko mingi. En tout cas ndeko vraiment tobeteli yo maboko, tobeteli yo maboko mingi. Kende se liboso ndeko, kolemba te, bato bakosa yo te, koyoka pe bilobela ya bato te, ata soki bazali kosala yo critique, yo kanga matoyi kende se liboso po ete ozali na avenir. Koboma lupemba oyo yo elingi eye epa na yo te. Yebaka ete na mokili oyo soki moto olingi osala eloko ya malamu, Soki omoni batu bakomi koloba loba pe ko critiquer yo, yebaka ete esika moko tango mosusu porte elingi efungwamela yo ndeko. Alors kokanga maboko te, telema, telema biso tolobaki ete biso batu ya Zoom Elmi tokobanda toujours kobetela yo sete, koloba po na yo, tokobanda kosalela yo ba marketing. Yebaka yango ete ata oyo biso tozali koloba, yebaka, yebaka ete oyo biso tozali koloba po na, po na yo ndeko. Na Australie bakoyoka yo, na Congo bakoyoka yo, na Afrique du Sud bakoyoka yo, na Amerique bakoyoka yo, na Canada bakoyoka yo, na Asie bakoyoka yo, Russie bakoyoka yo, partout na mokili mobimba bakoyoka yo mpo ete oyo ezali emission na biso, bato ya mokili mobimba balandaka yango mpe tolobaki ete tokobanda toujours kosalela yo ba pub mpo na kolakisa ete ndeko ozali kosala lokumu ya Congo. Ozali kosala lokumu ya Congo na kati na poto mpo ozali koyela biso système moko ya sika, système moko oyo te tobungisaka yango wuta kala. Mais lelo ozali koyela biso na ba système wana oyo biso tozali kolinga na kati na musique na biso. Ndeko 6600 volts, kende se liboso, kende se liboso, kolemba te. Beta musique na yo, sala ba creation, okomona ete Nzambe akosunga yo. Nzambe akosunga yo po ete ozali na talent ndeko. Ozali na talent, ezali komonana. Tango nazali kotala clip na yo nazali kotala, naza komona ete un jour ndeko, okomona ete ba congolais bakolobela yo. Mokili ekolobela yo. Pe okozala mutu moko okobanda ko voyager pamba pamba po ete meme na ba europeens bakobanda ko inviter yo po ete okende kobeta. Ndeko nasengi na yo kaka courage. Kokitisa maboko te mais zala na courage. Kende se liboso, yika mpiko. Nayebi ete lutte eza makasi mais kanga motema okokoma. Ezala ata ezui une annee, ezala ata ezui 2 ans. Kanga kaka motema, continuer, sala ba ba creation na yo donc meka ko composer ba nzembo lisusu ya bien ya bien ya bien, bimisa yango biso tolobaki tokobanda kosalela yo kaka pub pub pub, malembe malembe okokoma. Ndeko tolobi na yo malembe malembe okokoma kende se liboso batu baya te oyo ba conseil ba baya te omoni te ke ndenge osali clip wana il faut koluka mua ba fille moko boye babinaka na ba jupe ya mukuse te ndeko zala na vision na yo oyo ozali na yango wana okomona musique na yo wana ekobanda kozala musique moko kitoko meme ba papa na bana na ba maman bakobanda kozala. kozala esika moko mpona koyoka miziki na yo mpe kolanda baclip na yo. Mais pourquoi okota na rythme ya bato oyo teke asali clip papa na bana moyen balanda clip eza te po ete salite eleki mingi na kati. Yango eye tosengi na yo ndeko 6600 volt continue se liboso. Biso bato ya Zoom Elmi tolobaki ete tokobanda toujours kosalela yo ba pub mpe toyebi ete na minute oyo oyo biso tozali koloba, zala sur, mokili mobimba ekobanda koyoka yo mpe mokili mobimba ekobanda kotala yo à travers ba images oyo biso tozali kosalela yo na compte ya ba pub na biso. Oyo tosengi na yo kaka courage ndeko, courage. Tosengi na Nzambe oyo vraiment ayebi kopambola bato apambola yo lisusu mingi mpo ete okende liboso. Merci. Oyo tozalaki na yango yango wana. Nabanzi ete bino bato bozali kolanda biso, bato ya ba auditeurs na biso, bozala kaka bisika bozwami, kala te nde bolandi ba emissions oyo biso tobombeli bino na sima ya ba ngonga. Merci. Bandeko ba bolingo, nabanzi bowuti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili ko tirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na ba famille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya sima biso bato ya Zoom Elmil tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.